nazo vivre na ngape bien lokola ka muto sopi na ebisi ote moye ba makatanga libeli ezate kombo na ngai mama mambote Marie Claire na fanda na kasangu na omona batu mususu kwazana ngo azo bomba ma alingite batu bayeba azo kasoni azo kokate abazo komi boma neti a batu mingi bazo komi boma bazo kufa poni bayo kasoni bazo kasoni po ba pusa na pa munganga ba misupe na yebi atami bale te babio soni nga moye bakatanga libele zate na kokokate a nde na loba na moya lelo za sama bele po boya ki mengana ndimaki bakatanga libele docteur wana consulta kingai alobi a opéré ngai balongola bazwa musuni na kati ya libele balongo azu musuni na bakisa ngo ba examen mais aloba enenge lokote abaika to ko opéré yo na ba ezaki so na basalinga esili na oyoka ba malaise ba vertige nzoto kolemba na ndoka nzoto makasi te kolemba ka bongo posa kolia penza ezibanda ozala te toteka terrain yango wana totiaki po esunga ngai tutunguli $2,000 pour l'opération musulu to sombara biloko pona to si sandako mais après opération pe to teka ki onka po to si sa makambu nyonso lelo ngayo na fandi na bana nga la famille nga bien